Tozolanda bongo quatrième partie ya film na biso. Bandeko balingami, batata, bamama mpe baye nyonso oyo toujours baza fidèle na bahistoire oyo, voilà, elimbolami na wabino sans défaut, sans tache, Didier Parfait. Histoire na biso eza somo na mboka oyo. Bandeko, keba na nzela okotambola, okomona squelette aza koboma. Baluki banganga oyo. Bandeko, tomoni na banganga mosusu bakufi na mbata ya mokuwa. Lelo balobi bana basi sambo bakota zamba, bakoya na moto ya mokuwa. Ntango bakoti, bandeko, tomoni mpe Urima, mwana moke, alandi na nsima lokola 8e. Ah, toloba kaka bonne chance ya mpo bana mboka bakozela basukisa mokuwa oyo, mokuwa ya liwa wana. Eza lokola 4e saison. E bandeko, landa. Bakoti zamba, mobembo yango ebandi. Voilà les sept jeunes filles à la conquête ya mokuwa. E balobi 7 plus 1, e nalobi 1 plus 1. Oh, tokende nzela oyo, tolanda nzela te, tokende nzela mabe. Yo mwana moke, kanga monoko na yo. Comment oses-tu ozotelemela ngai? Comment ça ozoloba na nga? Nazwi décision, ozoloba. Tala, plus jamais obandela si makambo oyo. Ah, tozomona mbala moko mokuwa azoboma. Bilili oyo elekaki, namoni bibembe. Kanga monoko na yo. Yo, nalobi plus jamais otelemela ngai. Me kasi lobilobi bokobenga ye mosakoli. Nzoka oyo ya suka wana nalobaki ine abakami na suka, ye nde moto abandi matata. Naloba matata te, parfois lobi ntango makambo ekobeba, bokoloba fale toyokela ye. Urima na nsima alobi baboyi, hein? Bino bayaya, ça va, bokende, tolanda kake hey. Tolanda. Balobaki soki bomoni bobungi to likama, salela eloko oyo na loboko. Udoka ye nde abimi capitaine. Ah, amoni mokuwa. Nani wana? Nini, nini, nini? Nazomona eloko moko awa. Wapi? Namoni eloko ezali awa. Nazokosa te, nalobi eloko moko eyeli biso awa. Kanga yo, mwa pukwa lelo lelo yo, boni boye ko? Fallait pas osala makambo ya kobeta na bambata. Qu'est-ce que c'est? Fallait pas obangisa biso pamba. Tambola, tambola na ino. Bango nyonso bakomi kobanga ke mwana moke oyo akobomisa biso awa. Oyebi malamu ke mwa kingo nasimbi oyo mpe nakobuka yango, ebukani mpe oyebi ke toza au milieu de nulle part. Yoyebi bien ke nakobomo awa, bakundi yo mpe moto akoyeba te. Plus jamais otelemela badécision na ngai. Oyoki ngai? Oyoki? Oyoki ngai? Kasi okangi kingo, akoloba ndenge nini? Mbala moko landa baphénomène, bandeko, na bakake e mongongo ezoganga, mongongo ya moto azokufa ezobima wapi? Kaka pembeni e nano bamoni te. Ah, boyokelaki ye te, bokobenge mosakoli. Lobi akozala prophétesse kaka na maloba na bino moko. Bandeko, mongongo ya bato moko bazobundana na liwa, bato bazokufa pembeni, bazomona te, me bazoyoka kaka. Ah, bandeko, nzela ngo yango oyo. O banani bakobika? E banani mpe bakotikala? Mpo toyebi nzela ngo eza makama. Eza liwa to kobika na kati ya zamba. Mokuwa yango oyo, namoni yango, namoni yango. Ma abeti mopanga nsangi tolotolo nsangi ae mwana na mwana bendana bakoma luka nzela, nzoka bayaki eloko moko, bayaki na mission moko, misusu gauche, misusu droite, misusu liboso, misusu na nsima. Moko te amati na likolo ya nzete, bapoti mbangu na makolo. Bakomi komona moku yango farafara, squelette aye alakisi elongi, bino bokimi ye, alors qu'il fallait ba combattre cet esprit. Eloko mpenza eyeli ememi bango na zamba yango wana. Ah, somo. Ekenge moko bakomi nango, ah, moseleke aleka te mpo bakozwile garde moko na ndenge bakopresente makonga. Bapema pema na pema, zala na mbangu awa okoti na mission oyo. Kuna susu nini o? Oh, kuna nini bozoki susu abukani? Voilà nyonso oyo mpo mboka mobimba elingi kobika. Voilà balobi biso tokotosa mongongo ya bazambe, baponi biso pamba te. Bamemi monganga te na kati na bango, mbano oya kozoka kobukana etali yo. Za na kimia, za na kimia, tout ira bien. Monganga bamemi te. Hey! Ah, etikali kaka bokoko eh? Nini kaka me bino moko boyebi bango ya bobemaki te, mwa milenge ebimi, bato paniki. Tokende. Mobembo yango oyo tolanda, elikya ete enfin bakoma bazwa mokuwa bazonga, me mpo bazwa yango kaka nanu kutu bamoni yango te. Oh. Balobi keba na mokuwa oyo ezomema liwa na bato batelemela ye na molimo. Bango nyonso si bakufa. Baye baye na nzoto bakufa. Tokokende nzela oyo te. Motu moko akokufa awa. Hey! Nalobi ya, nakebisaki yo koloba su ndenge wana te. Nalobi ya, keba kobandela su te. E te, bino bokeba. Bobanga te, bolanda ngai. Botika nga ko oh. Est-ce que ça va là-bas? Oh, do bango nyonso paniki boye nazo comprendre te. Eh. Eh. Fallait bolobela banzambe pardon nga na okenda nga te mpo soki nakei nakokufa. Banzambe balingai bachange te equipe. Ah. Nalembi, nalembi. Ah, nakokende na nga suti, nakokontinue susu te. Oh. Ah, eh, zela, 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 makuwa. Bandeko, nakolemba. Frappe disparu. Moto alimwe. Wapi ye? Disparu. Mwana na mwana bendena lisusu. Luka nzela. Mokuwa aza kaka na nsima, aza mosika te. Yoka. Okosisi. Bakendaki, bana basi basali 2 jours. Sikoyo bakosuka wapi? E batuni okosisi. Mpo banda bakendaki toyoki sango te. Ah, ye pa kosa te. O banzamba mabele baoloba te rien. Pesa réponse. Pesa biso eyano mpo tozo comprendre te. Banda bakenda. Agbali Maliko Abali. is the world of the spirit. Alobi ngai nayebi oyo azali Nzambe ya milimo. My elders, Bapaka, my king, mokonzi na ngai, do not bino bobanga te. They shall Bango bakozonga. Agbali, E, opesi mokolo te. Bango wana bayoki kaka. Awa nganga alobi tovanda, tozela nini ekosalema. Oh, nani akoseka bandeko? Moto asepelaka susu te na kati ya mboka ntina palais royal. Ah, agbali eh, abandi monoko ya mboka, alobi na monoko oyo bapaka bayoka, nga nazoyoka te. Suspense, omoni yango, omoni eh? Ebandisi oyo na bakaki nzoka milimo na kati ya zamba eza ngambo. Nalobi toke nzela oyo te, te, te. Nalobi toke nzela oyo, nzela oyo te, bolanda nzela oyo, nzela oyo te, nzela oyo e bakomowela banzela. Nzela moko bango nyonso balandi, nzela mosusu bayoki te. Nzela yango ememi bango wapi? E bake kopema mosika. Kodoka, yo nde moto oluki makambo oyo nyonso. Yo koma osti ozotelemela ngai, otelemeli nga, nazolobela na yo ke eza verité. Okoki oboma nga soki olingi. Tala, okasi nga mpe nazobanga koboma, nakoboma yo. Tobandi yango mpe awa ti moko akufi. Kotelemela nga te. Oboyi kosala nini? Oboyi, nazoloba, ezoboya. Hey, silence, silence! Sikoyo toyaki a mpo na mission moko. Biso toyaki a mpo na kobunda te. Biso tokozala uni mpo toganye. Tokoka soki tokabwani, tokwei. Seke Satana akoti ya wana, toloba yango kaka. Hey, landa ngai. Mokuwa mpe pembeni aza mosika te. Ah bon. Nini yango kaka etikali, bandeko? Mpo mokuwa apalala ne pongi te, aza na chambre te, aza na mbeto te. Donc ye mpenza vive, aza vivant, avivaka ne kaka. Bino kutu boyokaka nzala, mais ye akoyokaka nzala te. Ah, mikolo ezoleka, bopemaka kaka. Keba, omonaka na nsima. Keba, nalobaki nini? Mbala moko batala boye, mongongo pambe, eh, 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 eh. Urima na mabele. Ah, wakotikala nsima, keba, ye nde bakolia liboso. Eh, bandeko, na ntongo mpe tani ezokóma molai awa. Nsima na yango, landa bana mboka, tomoni bango bakoma kotambola groupe na makonga na likwangola. Mbala moko batala boye, mokuwa squelette aleki. Nayebi ntango aleki, abomi. Ezosila te, bana mboka bazoyoka kaka sango ke lobi babomaki kote oyo, lobi kote oyo, lobi kote kuna. Mbala moko mbata mokuwa ebimeli bango farafara, moto azobika te. Bandeko, ekosuka wapi? Ako mpe mbata mokuwa ezanga mosuni, okobika te. Fo ebuka yo na kingo, na mbanga, minu mpe longwe. Eloko oyo mama amoni, alela na ye, alela mokuwa koboma kaka, mpo kino lelo baza incapable ya kosukisa ye. Mama, ozolela likambo nini boye ko? Hey, nasuki na ngai. Nini yango koloba? Loba mama, likambo nini? Mobali na ngai na bana na ngai mibale bakufi. Hey! Nini esalemi liboso na nga moko, na misu na nga? Mokuwa squelette abimi, abomi. Banzambe ya mabele oyo e! Mama, kimia mama, aza na kimia. Tika nalobela eloko moko, eh. Oyebi bien, ata mai ya misu ndenge nini okosopa awa, ekozongisa bango. Tosembela kaka ke banzambe ya mabele oyo baya kosunga biso e. Mama, tika kolela te, kolela te mama. Nakoya kotala na ndako, eh. Koya kotala yango te problème. Mokuwa nde azoboma. Okosisi nini susu? Oyo ekomi quantième jour? Quatrième jour. Bana basi bakenda, bazoyoka sango, tozoyoka sango te. Bana basi bazongi kaka te, mpe bato na mboka oyo bazokufa kaka. Bana mboka na nga basilaka. Sikoyo qu'est-ce qui se passe? Espoir eza kaka mokonzi. Bazambe bakosaka te. Ntango kaka ye azotuna okosisi kaka, na ntango wana kolela ekoti palais royal. Igwe, la reine azalaki na kati ya bimi, bato nyonso baye koyoka nini yango likambo. Mama, mobali na ngai na bana na biso mibale bakufi e. Bayoki kaka na présence ya nganga. Okosisi mpe présent, okosisi, okosisi, okosisi. Oyoki ngai? Oyoki makambo yango? Mama ya leli na miso na bango awa. Tozotuna, olobi te. Mama ya ye susu, bana na mobali bakufi. Yo yebisa ngai, tosuki, tosuka wapi e? Banzambe bakosaka te. Nga malamu natosa banzambe ke nabanga bato. Bakosaka te, baza banzambe. Ah bon, totosa banzambe. Yo tosa banzambe na yo, tosa banzambe. Kasi na ntango wana bana mboka bakokufa. Yo ozotosa nzambe, banzambe oyo ozolobela, na ntango wana bana mboka bakokufa. Ah, bandeko, film yango kaka ndenge moko. Baye nyonso baya na bakomba bazamba mabele bakosa mpe mokonzi mpe bato bakufaka kaka moku yango mpe azosala kaka oyo akosala. Na kati ya zamba bango bakendaki bazoluka nzela, bandeko, na makama na bilima ya zamba na mokuwa nsima na bango, menace eza kaka pene. O bazambe ya bakoko na biso, bino boza wapi? E bayanolako: "Limbisa ngai, pardon, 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 mbata wana ezalaki na nko te, pardon, limbisa ngai." Esalo pasi te, eh? Udoka esengelaki toyoka ye. Omoni sikoyo toperdre baninga na biso. Bokomi kopesa raison. Koma hosti nguya mopepe milinga disparu mosali boye. Mpona nini boye ko Udoka? Est-ce ozosepela kosopa makile na yo moko? Arrête makele, kanga monoko na yo. Bino nyonso, plus jamais botelemela ngai, sinon bokomona oyo esalemeli moninga awa. Yo ozoboma biso, biso bato na yo ozoboma biso. Bolanda ngai. Nombre ezokita, bazalaki 8, bandeko, batikali 5. 5 plus 1, ye nde azoloba, bozoyoka te. Ndeko na ngai, nazopesa banzambe merci mingi parce que baponaki ngai te nakota na kati ya zamba wana. Oza na raison, nga mpe naza na reconnaissance, nasepela banzambe baponaki nga te. Oyebi ke histoire yango toyebi na mboka oyo ke moto akɔtaka zamba wana abimaka vivant te. Banzamba bakoko bokamba kaka, babatela me baya bazongela biso. Bon, ça va, nasalaka bilei, nabongisa bilei mpo na baboti bazoya. Misusu basepela mpo oyo bakenda bazonga te. Baloba chasse yo eloni ezwi yo boye ko. Nalobaki kosa mpe sulu mambo osalaki wana te, plus jamais kotelemela nga te. Amaka, Amaka, bayoki kaka na nsima, bayoki kaka mongongo ya moto azobundela na liwa, ndeti moto akufa me azokufa te. Finalement mission boyeli nde nini? Mokuwa na nsima aza mosika te. Suspense. Tokende nzela oyo te, tokende nzela oyo. Hey, yo ozokontinue kosala boye, yo nde ozotelemela nga, olingi sikoyo oyeba kanda na nga. Hey, yo Udoka, tika, arrête, tika ko. Qu'est-ce qui ne va pas, hein? C'est l'état sikoyo toyokelaka ye. Boyokela nga, boyokela ye. Ah bon, azwi mopanga, acubi mopanga Udoka. Ah, bango na bango, bandeko, mbwa si mbwa. Obomi lisusu, obomi lisusu, eh? Seke Satana akoti wana, totya tembe te, Satana sa bandi okota po azoboma ndeti na film. Balanda nzela oyo, bokende nzela oyo, batosa nani? Bakabwani, Urima na baninga mosusu na ngambo, Udoka la capitaine ye moko na ngambo, mpo bacomprendre ke molimo ekoteli eza ya Satana. Bino bayuma, bapeureuse, bino bozobangabanga, esprit léger oyo, mbala suka natelisa bino ke tozalaka baninga. Sinon soki bondimi yango te, sikoyo bino nyonso bokomi banguna na nga mpe libela. Boza wapi? Bino boza wapi? Nalobi ya baconard, enfoiré, bobima. Bango mpe balobi eh, motebo akozala moninga te, zalaka na ngambo na yo na bakanda na yo. Ah. Moto akoki kokamba susu te, akokamba biso ntina liwa. Malamu biso tokende na nzela moko oyo tokoyokana mpe tobika. Pasi kaka bandeko. Eh, moninga, biso kutu tozobanga liwa te nde toza awa. Hein. Oyo eloko ekoyela biso mpe te. Mbeci, ah, ah, ozoloba nini wana? Sikoyo ozoloba na nga keno oyoki te keno makambo ya pasi ezoya na mboka oyo. Likama, bato bazokufa. Oui bien, la princesse. Oui bien, il est quelques jours kakawa. Akufi. Oui bien, bato bazokufa. Koloba makambo oyebi te, pardon. Eh? Nde nalobaki liboso eh. Nga kutu na ndako na biso mobimba liwa tozobanga yango te. Tala, nalobela yo eh. Biso towuti na mboka, towuti komona moto moko ya mboka mosusu ayeli biso bakisi na biloko ya makasi. Tozwi babar poto, tozwi baprotection, tobanga te mbeti. Mpo na nga kutu ko na famille na biso mobimba toza na connexion moko te na squelette wana azoboma bato, tosali ye mabe moko te. Ah, bobengi ye nzoka, nzoka azalaka mosika te esika babengaka ye. Bana basi bakozotia monoko, liwa eya, tokozela yango yeyo. Eh, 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 eh. Me bobete masolo, bokimi, balobeli nkombo na ye, babeta masolo boye, ye mpe abimi. Ntango abimi, bango baponioki. Moto abanga liwa te wapi ye yeyo? Me kuna olobi obanga no liwa te, ozokima nani? Nini yango ko e yeyo dispari, amemi mwana mwasi liwa. Boza bayuma bino, boza wapi? Bobimawa, bobimawa bino bibangabanga, esprit léger, bobimawa. Bango mpe baobima te, baya boya mpo ani udoka na eza awa sikoyo lelo, bundisa ngai sikoyo. Ah, alobi nini ko mwasi lokola ngai obangisa nga? Oyo akolonga alonga. Bango mibale, moko abika, moko akufa. Qu'est-ce que c'est? Mission nini bayelaki na zamba oyo? Ekomi boye, esprit léger, bibangabanga. Okanisaki yo oleki mayele, Udoka. Yo okanisi oleki mayele, Udoka, osali erreur. Moko alonga, moko atikala. Udoka, pardon, nalobi c'est le temps yo mpo kufa. Eh, akangi mopanga. 2 contre 1. Sikoyo boyeke wapi? Mosusu aye akodefendre moninga nyonso wana mpo molimo moko ekoti. Telema sikoyo, vas-y, oza mwasi, nga mpe mwasi, ekoyebana. Telema, telema. Azwi, atubi ye mopanga. Eh, finalement molimo ekosilisa bango nyonso te. Udoka abomi lisusu. Abomi lisusu bandeko, qu'est-ce que c'est? Batikali boni awa? Bato na mboka bakozela kimia, kimia yango ekoya ndenge nini? O na bapema bato nyonso baluka babatela bomoi. Namoni ye lisusu azalaki na se nzete. Tala mokuwa, squelette eza koya. Eh, eh, eye eye, amoni yango farafara, mbata mokuwa wana kutu ebika te. Soki ozwi yango mbala moko na mbanga. Mbala moko Urima akomi prisonnière. Udoka apesi ordre, fukama wana. Sikoyo ndenge ozomona ko ngai nakokisaka na ngai na bikilakila makasi te, kasi naza na machette na maboko. Liko Angola, yo nde okomema nga kuna ntina nzete, mpe na nzete wana nde nakomona crâne. Go back to the kingdom. Nsima nazongi na royaume. Marry the prince. Mpe nakozala moto oyo prince azozela abala prince. The queen. Mpe nsima nakomi la reine. That's queen. Nakozala la reine. Ebongo yo kasi, nini ekoyela yo? I will set you free. Te, na kolibérer na ngai yo, mais yo mema nanu na nzete. Tokoma, ale, telema, tokei, telema. Voilà, machette na nsima. Moindre geste maladroit, oh, oluki ozala mayele mingi, keba. Amemi ye ti wapi? Yango tala nzete yango, yango oyo olobi, nzete yango, yango oyo. Atali, amoni nzete. Go down. Kita na se, kita. Go down. Kita na se. Mpe nalobi komeka kutu kosala buzoba te to bageste moko boye oyo ekoya kobomisa pamba mpo na kozite te. Nzoka nde moto nyonso azowela victoire na coin na ye, asala succès na nkombo na ye. E, pardon, pardon. You defile the power of the Okobebisa nguya ya mokuwa wana soki obandi kobelela boye. You ready to perform the ritual? Soki yo oza prête ya kosala bacérémonie, ozozela nini? What will you use? Sikoyo osalela nini? Sikoyo okosalela nini sikoyo mpo obimisa yango? Eloko oyo. I will use this. Nakosalela nzete oyo. Ah, mwana ayebi ebele, eh. Ntango asimbi nzete, nzete ebimisi kake, banguya ebeti ye. Nzoka nde mwana aleki mayele. Eloko oyo esengelaki te moto mosusu asimba yango, esengelaki kaka nde Urima azala nango kino na suka. God of our ancestors, O bazambe ya bakoko na biso, hear my cry. boyoka kolela na ngai. Na ntango na réaction, mwana mwasi moko abimi na kati ya nzete. Ekomi boye, mais mwana mwasi oyo abimi azotala ye mpe azotala. 이제와 완전 Aya kobongisa makambo, aya koboma te, mpo mboka eza mosika, bato mpe bakozela. Voilà, na parcours ya bato nyonso bakotaki na zamba, bango nyonso bakufi, moko atikali, mwana moke oyo babandaki kutu koboya elanda bango, ye nde abiki. Esika akomi kaka be ye moko. Anyị mejọrọ gị, mana biko gbaghara. Nzete na kati, nzoka mwana mwasi moko azalaka kuna. Iwe gị dị ọkụ dajụọ. Achọrọ ụkọ nwanyị, nwa dị mma bụ egwu. Ah. Tala ndenge azolimwa, nsima akobima, akolimwa, akobima. Ada, the queen of our land. Apepi loboko, disparu. Ọkụ dajụọ. Achọrọ ụkọ nwanyị, nwa dị mma gwụrụ egwu. Atikali ye moko, abungi ya. God of our O bazambe ya bakoko na biso, hear my cry. boyoka kolela na ngai. Mais makambo oyo nyonso nani atalisaki ye yango? Ayekolaki makambo oyo wapi, ye mwana moke boye? Crâne ebimi, eloko oyo mpenza banganga basengaka. Nzoka mokuwa oyo yango nde ezolukama, mais mboka eza nano mosika. Akokoma ntango azwi crâne, mokuwa oyo nde ebomisi bato. Lelo na maboko ya mwana moke, Urima aparvenir kozwa crâne. Eske akokoma ezemo? Mais ndenge nini ngai sokopona lisusu te? Esali 5 jours, 5 jours banda bana basi bakenda. Mais sikoyo nini yango ezosalema ko? Bakoya to bakoya te? Qu'est-ce qui se passe na bana basi oyo? Nalingi nayeba, mokonzi. Bango bakozonga. Ah, Kaboye alobaka, mais ti lelo mpe bayaka te. Voilà désespoir. Elikya ezalaki ete mibali bakufaki, basi bakende kolonga, bazoya kaka te. Bana mboka bakokufa, mokonzi mpe sans position. Okosisi nakosepela te na makambo eyelaka bana mibali totindaka liboso na zamba. Nakolinga mpe te ebandela masusu. Nakokontinue te, nakontinue koperdre bana mboka. Ndenge nalobi mokonzi, bango bakozonga mokolo nini? Ezemo tozozelazela ti wapi? Bandi tobande kozela, bato bazokufa, bango mpe bazozonga te. Ozobamake bakoya kopesa banzambe décision mosusu te, kopose question te na badécision banzambe. Evanda wana. Okute. Benga Nwayinko na ntango ya yawa. Bakomi kose référer na bato balobaki makambo ya solo, mais baignoraki bango na kala. Voilà, na ntango bango basuki, bakomi kotalela n'importe qui, badiembela ata wapi mpo babika. Biko gbalụzie, anyị mejọrọ gị, mana E bilongi ya mawa, bampaka mokonzi. Mama, loba sikoyo. Eza na eloko moko banzambe balobi yo osengeli olobela biso. Your Highness, O mokonzi, many years ago, eleki bambula ebele, when your father ntango tata na yo was a prince, azalaki nano prince, he got a maiden ye of nde this kingdom. azwaka mwana mwasi moko na royaume oyo atiaki zemi. Your grandfather Koko na vowed yo agiraki never to allow ke jamais akoki kopermettre ye him marry the maiden. abala mwana mwasi wana. Her name Nkombo na ye ezalaki was Ijenwa. Ijewa. Lisolo nzoka bato bayebaka te. Ei, kozala na mawa te. Oyo tata ya mokonzi aza lelo. Tozongi na kala, tata yango mpe azalaki nano un jeune prince. Pregnant? Oza na zemi? Oui. May the Oh, gods tika be praised. bazambe bakomisama. I am going to see my Oyebi, father ngai nakomona sikoyo tata na ngai. and I know you Mpe nayebi ete for me to marry. akolinga mpenza ngai nabala yo soki ayokisa yango oyo. Take good care. Hein, ça va. Omibatela malamu. Garde, ya landa ngai. Na kala nzoka nde le prince du royaume akenda kotia zemi. Mwana mwasi mpe apesi sango. Histoire bandeko eleka kala. Aza mpenza mwana mobali malamu mpenza. Toke na biso. Le jeune prince na histoire na ye. Hein? Obim, My father vowed papa na nga juré that I will not get ke jamais nakoki kobala yo. Nini? Why? Mpo na nini? Did I do anything Siko wrong? nasali ye mabe? No, you Te te te, osali ye mabe moko te. I don't Na zo comprendre te mpo na nini akomi pasi mpo comprendre ngai na makambo oyo. I will try my possible best. Bon, nakotala na ndenge na ngai, Bless our hein, nasala ete apambola libala na biso. You do that for me? Eh, okosala yango mpo na nga? Don't worry. Yo kobanga na yo te. Go home and I'll Yo kende na ndako, vanda. Nayebi nini nakosala. Nzoka bolingo moko boye. Nzoka na motema ya le prince du royaume ebandaka boye, mais abuki mobeko ti atie zemi ndenge nini? Nsima bapambola yango. Ntango bapanzani, moto azozunguluka na nsima. Oh, oh, mofiti te. C'est comme si alandaki na maloba na bango, nsima alandi mouvement na bango. Awa eza lisolo bandeko eleka kala, mama oyo avandi liboso ya bato nyonso azobeta lisolo. Promised to talk to his father about it. I Mais lokola promettre ke papa na bango soki bavandi bakosolola likambo ekosila nango, ovanda okimia, eza yango likambo ya masolo kaka ti kolela su te. Oyo eza ba révélation esika mbeba ya mboka mpenza ewuta. Nani abomaki masolo na kati ya mboka? Ah, mwana mwasi akei, mais tomoni bagarde na kati ya mouvement. Nani atindi bango? Mwana mwasi aleka boye, embuscade, bake koenlever ye. Nani apesi ordre? Mpo oyo eza bagarde ya palais royal. Mwana mwasi bakangi singa, ake epai ya nganga, akomi sacrifice. Qu'est-ce que c'est? Mokonzi, na ntango nakosilisa na sacrifice oyo, moto moko te na mabele oyo akoki kotelemela yo. Ah, bon, yo zonga na ndako. Garde, boya na ye. Mwana mwasi oyo, prince du royaume alingi mpe atie zemi. Nzoka mokonzi alobi malamu aleka na ye na mbeka, mpo mokonzi aza na posa mpe ya baprotection na bapouvoir. Ah bon, le jeune prince aza tata ya prince ya roi oyo aza lelo. Nayebaki te, nzoka moto ya mwana mwasi wana yango basalelaki mpo batonga tout un temple esika nguya moko ezalaki kovanda, kino ngai mpe nayaki kokóma nganga Nzambe nde nayebaki. Mpe yeba, soki crâne wana ekómi na mai oyo te, soki ezindi na nzungu te, kimi ekozala te. Okosisi makambo apasi boye. Oh, yo, makambo ezalaka pasi, ezalaka ya pete te. Sikoyo ntango nini bakoyela biso crâne yango? Bana basi bakendaki, ti lelo bazoya te. Kimi ekoya te soki crâne eye te. So wapi bango? Mokonzi, nalobelaki yo kino ntango ezali, bango bakozonga. Siko natala bato na ngai ya mboka bakontinue kokufa. Ah, babwaki miso, bango nyonso babaloli bakingo. Oh, nzoka bango bakendaki combien? 8 bana basi, 8 au total. Moko azongi, moko yango mpe mwana moke. Ntango azozonga, souffle, pema, énergie nyonso esili. Mais eloko ya malamu, nzoka crâne moko na maboko, asimbi mokuwa ya moto ya mwana mwasi oyo tolandi na lisolo. Eh, babisusu baza wapi? Wapi bango? Bake wapi? Bango nyonso bakufi, mbano moko kaka nde alongi. Quelle tragédie! Eh, moko azongi, nzoka kimia ya mboka ebandaki kozela nde ye. Et voilà, enfin crâne mokuwa elongwe na zamba, eyaki na mboka. Urima, tolobaki ye nde héroïne, nkombo na ye kotikala na histoire ya mboka oyo de génération en génération. Tala mibali babilombe batindaka kutu baluka crâne oyo, babilombe bazwaka yango te, mais na maboko ya mwana moke, crâne eye na mboka. Okosisi, abandi cérémonie. Ntango azindisi na mai, voilà, tala baphénomène ezosalema, baréaction. Oh, na esika le prince Arinze azalaki, nzoka babilakeli mabe mosusu falekaki ezela crâne wana eya na mboka. Prince Arinze makanisi ezongi, ayebi te nini nakomi awa, nani akayenga singa. Bino boyako bokenga singa mpo ani? Moto azalaki liboma, mbala moko azongi normal. Bino boyako e, bamiracle ebandi osalema wana. Mongongo mwana na ngai, bokende otala soki nini. Bayoki mongongo ya mwana na ye. Bango wana bapaka balobi rien, faut tovérifier. Kimia nzoka ebandi kolakisa bilembo. Esika bazalaki kolela, babanda kosepela. Voilà, suka na yango, mboka échange page et tourne page ya histoire. Baye na prince du royaume. Ah, mais prince azongi ko, prince Arinze abiki, aza kotambola ye moko. Conscience tranquille. Ofeke jụrụ ire gị dọkụ dajụọ achọrọ nke nwanyị. Eh, est-ce que abongi, aza malamu sikoyo? Ça va, hein? Ça va, hein? Oh, bongo ça va te, aza bien ko. Biko alụzie. Mwana azongi, maladi esili. Mokonzi, nde kaka nalobaki, bazambe baza na sagesse. Mpe kobanda na ntango oyo, kimia ezongi na kati ya mabele oyo. Ezala bongo. Ije nwa. Me bayeba kopesa vrai merci, bandima mpenza oyo aza gangi ya filme, po ntango bakɔtaki zamba, bango nyonso bazalaki na elikya, me bazongaki. Ire gị. Moko kaka azongaki, misusu batikali na zamba. Achọrọ nke nwanyị. Lokola elembo ya kimia ezalaki na mokuwa oyo mwana memi, bakanisa ye mpe fo baraisonner ye malamu malamu, fo bayeba ete ye nde moto akotisi kimia oyo babandaki koluka. Merci bandeko, histoire yango wana, mokuwa ya liwa na bandimbola avec Didier Parfait na kati ya God's Love International Venture. Ofeke jụrụ ire gị dọkụ dajụọ achọrọ nke nwanyị nwa ji mma. Is he okay now? He's fine. Ada, biko alụzie. Ah! Anyị mejọrọ gị, mana biko. Like I said, the gods are wise. And from this moment, peace has